okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola, osalanga Mungu po ete bazwami ndinga na nga bapola te. Na yango okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola, osalanga Mungu po ete bazwami ndinga na nga bapola te. Na yango allez, bonjour. lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto, esingelaki Nzambe mobimba akufa mpona masumu ya bato. Yesu okokanisi lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Kristo. Je vaux le prix de mon salut, la vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bonzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na tina na miso ya mokonzi, pamba te Nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai tiko tombwama. Okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Merci, notre temps, notre circonstance, élevé comme l'agneau, le catholicisme, le père des orphelins, le mari de Dieu sur toi, que ce soitalité, elle ou quoi, Adonai, ou Batafu, tout le droit, la tine comme on essaie entre tes saintes mains, nous sommes disposés catholicisme pour nous, ça nous dit du début à la fin de la cérémonie, nous recommandons entre tes saintes mains, Amen. Amen. Ok. Papa, là, comme on n'a rien, nous sommes artistes, nous sommes actrices. Nous jouons comme Ariachou. Dans le souci, nous avons vraiment, il faut aller écouter un abîme. Nous avons salué leur demande d'amis. Nous avons eu orphelin. La bête na page na orphelin, le cri des orphelins. Et ça allait bien, là ça lui demande. On a écouté un abîme, on a sauvé un abîme. Pour ça, il ne peut pas programme trop, il va être raté pour continuer à ma caméra et nous permettre de. Nous avons eu jour, nous avons eu temps. Nous avons eu un peu de nous avons 27 personnes. Pour nous relier ça surtout. Pour nous relier ça aux choses graves, pour nous autant pour nous entendre. Et on va mettre quelqu'un un peu pour yo kayo, au lieu qu'on soit un message, qu'on commande ton appel, et ça qui est vraiment important. Et on va quitter sur le terrain. On va appeler banama qui toko on va vendre. On a maman la bango, to partager na bango, et sengo, to lien na bango ici comme encore, to sepe la bango na qui. Biso peut tiki bango te tozana bango ndenge yoza na bango biso peut tozana bango on a se présenté na rien na évité to sola no kana cri les cris des orphelins na évité comme nous ezala nani vrai non non vraiment peut-être to e bango na merci to yambio mama Ariane yeye na délégation mobimba
pour m'accompagner. Toyambi pe bango. Ok, merci. Parce que eza facilité. Nous allons kaka tiki ba occupation na ye. Alobi ke na ke inde classe moko boye. Place yango azoya eza teka ye kobeta kopa mbongo mais ayende kotikela bango. Eza facilité. Ngai komona nga yango wana nasuka kuna bakomi Aaron Kutesa. Wana nde komona nga. Donc nazali président fondateur ya structure oyo. Nabandi yango depuis 2009. Surtout comme le 1er octobre au 9 ans. Oui. Donc nous préparé anniversaire, 9e anniversaire na biso. Donc on a dit à ce de tout ça des relations, je pense que tous à l'ensemble. Oh ya zamu parti nanga kaza secrétaire général. Nasi Makuna cadre oyo balambelaka bana mpe baconvention na bango. Et puis na maman a dit son maman père ça tous appels la branche va faire bazaka 27 mais yende tozaka na ye awa parce que ba faire musu bazana mapango ya ba mibale batika ya famille mais ils ont fait musu suke bazana ilo côté famille te nini te donc moi na te mais totika ka bongo te bazaka quand même quelque part. Aza maman à 3e âge to vanda pe na ya. Mbote maman. Donc je pense que kosala musala début ezaki vraiment très difficile. Omoni obandi musala lokola boye ndenge olobi obokola bana kolesa bango kotangisa eza facilité. Moi mpe ata na baambition na ye début ezalaki toujours très difficile mais na 8 ans déjà et demi comme de na expérience c'est que obandi déjà komesana na makambo ebele oyo esalemi mpe bomoni yango keno ezaka normal eleki mpe omoni yango eza normal mpona kolesa bana kotanga na bango parce que orphelinat okozwaka bana boye te otie bango kaka na ndako bazoliaka bavandi na bango parce que orphelin kobomba mwana ti au-delà sur ba âge nini te oyo soki mwana atangi te ayekoli mosala te akomi na 20 ans oyebiseke no kende koluka place na yo akende wapi yango moni ke ntango bozozwa bana ya mike il faut batanga oyo alingi kotanga te sasa yebika kokoma mais ayekoli mpe mosala ya maboko oyo ekopermettre lobi mpe à s'en sortir la vie donc eza bit wana alors na ba objectif wana tosepelaka malgré financement eza nanu te malgré nanu tozwi eloko te na maboko ya leta na biso toza mpe na bapartenaire ya makasi te oyo ke baza internationaux bakoki kosunga biso donc nakoloba ke premier partenaire eza na lunga moko oyo nazoloba na bambula ebele y compris na bino bato bozoya pour assister biso c'est que soki bino boye kotia moi donc boye kopousser biso na mwa moke oyo tozangaki alors ndenge bana bazotanga na miracle ya nzambe kolia na bango ezala mpe kaka na miracle ndenge elobake nasebataka na mwa moke nzambe azopesanga yango mpe napesaka bango balia soki mpe moto aye atiki mwa quelque chose nayebisi secrétaire bo tosala ndenge nini kende na école sala boye donc bazotanga ti ane mpe esili kaka na ndenge wana. Ok. Bon, eza bien papa namoni kuti eloko oloba te tosengeli kaka bénédiction epa nzambe po eza nga amona yango eza don mpe eza grâce epesameli moto nyonso te ayoka susi ya kosunga bato to ya komeka kozala bien na bato surtout baorphelin bato mingi batiaka bango ka te bebe wa kitoko oyo namemi komboni nani Efranel
Maman na ye aya kotika ye awa bolokota ye nde tomona mama misu babwaka babana na nzela to ndeni bana na kisasa to na Congo eza ko likambo ya kolobela te Congo na biso eza bonga lekelinga na yo kuta bebe awa na bebe amukie boye ba réalité ebele bana mosusu baza awa ozomona oyosola na bango me misu bayaka mpe na ba une semaine lelo bakomi wana so biso ke mwana yake na une semaine ondima te lokola eza place tobokolaka kolingaka te ke lokola déjà babandela koyeba mwa makambo oyo oyebisa ye ayaka boye mais baza na bango tozwaka bango une semaine à 2 semaines bango moko baparent bayaka kotikaka to bino nde mokoboke na kozwa bana para boya kotika te bakongo balobaka kiangani yo kozala awa oboti lelo elobi oza te noko comprendre pe te ke no ndeko no mpe alobiki ate nga chance wana na komema ngo te parce que toza na bana bafamille baza na bango batika bango oyo eza baréalité ya mboka na biso motema moto nyonso eza ndenge moko te ofasilisinga bameshe na nga na kolia awa parce que o baliaka te dernièrement nakendaka na ministère ya affaires sociale nakutaki bana babebe mibale na ministère kuna moko babwaki na érosion moto aboti nayebi me abwaki mwana na érosion sikoyo nakomi na ministère ya affaires sociale bazopropose babi onomema mwana moko na bino nakomema te bino boza na bamatricule leta afutaka bino menga afutaka nga te lokola bafutaka bino mbongo bafutaka bino bosupporte bozwa charge wana oyo asombi miliki lelo oyo asombi lobi komisa bino bozwa charge wana ozomona ke eza na motu mpe akanga na motema malgré tozosambela mingi me motema mabe ezolimata mpe donso motu mpe akangi motema me abotemonaki bongo na érosion ngai nakomi na ministère bazosange mwana oyo mosusu oyo awutika na quartier na yo mpona na nzela mbinza me ngai nazalaki na nzela mbinza me nayebaki te babwaki mwana na érosion mutu na mutu peut-être niveau ya souffrance oyo bato mosusu baza nango azomona même mposa kovivre ata na kilo na Congo eza te mposa kovivre mpe na mokili ya temba mosusu akomi na mposa keno amisala mabe asala parce que so moto akomi na niveau ya kobwaka mwana seke moto wana asoki mosusu mpe ezalaka souffrance eleki akoki te yango moni ke soki eloko olobi oyo tozosala en tout cas nga oyo nga nakanaki na vie na ngai yango naosala te oyo nakanaka na vie na ngai nalotaka te ke un jour nakosala orphelinat nazalaki mpe na baide wana te napansaka yango mpe ata mokolo moko te ok Willy songo tokoki otambwisa mwa kamera moke nazomona awa érosion moko ya monene awa toyebi te soki lelo lopango ekei orphelinat ekende wapi bana oyo nyonso ya mike oyo bakosuka ndenge nini po nazomona awa oyo nyonso ezo érosion ezomenace déjà lopango ezomenace te mais ekati déjà ekati déjà donc parti ya lopango ya monene esi ekei omoni balabala omoni kote kuna soki olandi balabala tuso eleki na babambo wana lopango ezalaki clôturé parcelle ezalaki clôturé oyo ezomona porte ezalaki kedepara érosion oyo eyeba 2 ans passé érosion oyo alors ememi déjà une grande partie ya lopango donc lopango soki otali banda awa ti kuna oyo nyonso ekeyaka lopango na biso bamilie na biso naza awa po ozwa place parce que orphelinat est-ce que papa Aron pardon na kati omo maloba po est-ce que déjà okenda kocontacter l'état na biso otalisa bango na makambo à part bana makambo nano ya lopango nde lopango eza menacé boye balukela solution so bakoki otindela mona place mosusu omona na mbinza kuna nayebaka mbinza yango bien te érosion esalama ya monene mais gouverneur na biso André Kimbuta ayaka babwaka basaki babongisa koto wana bakoma akimia e bato babongisa mapango na bango mingi barécupéraka est-ce que bino déjà awa ndeti yo
oza na bana oyo ozobokola baza bana leta baza bana na yo te parce que yo te moto boti bango ata kutu mwana na yo so déjà bimi na mokili te olobaka aza lisusu ya yo te akomi ya leta donc pardon yo oza déjà na bana bato ya leta oyo ozobokola awa déjà okende ocontacte leta na biso koti balettre oke olobaka non ngai naza na ONG les cris des orphelins nazalaka na baorphelin kuna mais lelo lopango oyo nga na bokolaka baorphelin natia mpona orphelinat eza menacé na érosion lelo tolobi bambula makasi ekoki okende bano baokewa est-ce que déjà okende ocontacte bango réponse nini bapesa yo bien nano osala te to profite na image ya Ariachou na micro ya Ariachou TV tolobela nano leta na biso batalia balukelo solution bon eloko oyo ngai eroso ntango eye nakenda nga moko na nalobela yango na bemission mosusu nalobelaka mais jusque là namonaka suite te mais orphelinat oyo eza ya nsima ndako te mais bango bakonzi bayebi yango parce que tokende na 8 ans na ndambo eza na tour nazo reconnaître premier ministre Matata Ponyo malgré bato basalaki badémarche wana basalaki mwa batripotage na bango mais azalaki na posa asunga biso mais asengaki il fallait délégation ya orphelinat ezala y compris na moto topasaki na émission mais nga napesi secrétaire nga bibo bakende na compte ya orphelinat bakende na secrétaire accompagné pour la premier ministre asengi pour aider biso mais moto azalaki en question tosaki na émission akimi secrétaire akendeki na marque na ye bon tie esimbaki te talaka nde bamoni daki déjà biloko ande bobimi déjà baaventurier mabe ok alors azalaki na souci asunga biso mbele lelo toza dia na place mosusu alors naye komona babengi nga na ministère bata ministère batalaka biso babengaki nga ngake kuna bamisinga babino papa ron rapport na yo esi ekomi tie pa bakonzi alobi rapport na biso ekomi nde pa bakonzi nga bon ekomi ndenge nini oyo bakonzi bazogangela biso ndenge nini orphelinat kuna elingi ekende boye na bobenga biwa siko bolobi nini opona nini yo otiki bana pembeni ya érosion boye érosion nga nabendi yango te érosion nde eye kokuta biso tomikotela wana lopango ezalaki clôture ezalaki bien la balabala ezalaki tout droit soko ye na mutuka nde toye boye foya ti liboso ya lopango okoti mais 2 ans passé érosion eye ememi ya bandako koto yo mapango bon sikoyo eye ekati biso une grande partie ya lopango bon bamilela biso ya ipena awa olongola bana oyo boza place na bino parce que même ya kofutela lopango nini bakolinga ke oyela bango soki bana 30 impossible lelo comment retourna bana maman yo bana combien mwana moko neti ndako moko nazwaka na bandale mwana moko me papa te siko na mituni papa te siko mwana ngo nabotaka ye ndenge nini wana na bandale mwana soko ozalaka yo moko na mwana espace eza ya bino moko eza ya yo moko non espace oyo tofutelaka kwa mapango mibale oyo mosusu wana totia centre de santé oyo ezomona adresse wana somona komi centre médical de l'orphelinat natiela bango centre de santé mpona basoins médicaux leo na okipa lokola mapango mibale ok papa ron tozala un peu rapide po tolamba makambo ekomaki epa na bango epa na bango kuna ngai nayebisi bango bino na biso soki kofutela ndako ya kofutela oyo ya bino moko lopango ya bino moko na niveau ya ipene tokozala na moins ya ba $10,000 te po bozwa lopango na bamilie na biso oyo ya bino moko et puis soki ya kosomba bokozala na ba moins de $20,000 te bosiko bino bozolobangaki nga na longo ngasi nasali ya oyo ezalaki bakoki na nga bosikoyo oyo ya bino soki boye olobi keno papa makoki yango oyo bodepase bana là ça va pour les personnes qui nous posent des bonnes pour les enfants parce que nous avons la communauté de on va on a risque mara moko on va toke ni boye nous allons kuona na wa quartier so donc on a tokota tova na kati pona ko visiter oui ya oui tokota to visiter
Comment on a vendu on a bana muké na sola na bana parce que bango nde na yelaki. Et ça m'a bête to visiter et après on nous attend. Aussi comment se peut odina. Na lubi bébé on mati wa ba rompwe ata sikono zo. Ah to koti na kati. Na lubi ata mati na zalo kupasa na ba. Ngo mati ata na rompwe tine na NP sana zo. Ça bana balala. On est au colo baté na la choqué. Na choqué na kupasi. Vraiment passé. Non, on a pour les alliés papa. Kuna makataki yaiba kuna ozo bakendaka bakataki ambika fuko ke sabone na sinel akete so bakab do margo bangi musu bakataki patio mobile bangi musu basombi biso na bi lobongo ya yo moko na nduma na zuma kukia musabone te puis ko tumba bani wa Ah tu veux là? Non, il faut que tu caméra tout là pour la donne la télé je me croyais que nous passé tant de bana na lambi to na bana pour na ba se sentir délaissé mais condition toujours kuta wa eza condition moko ya passe na mawa. Donc il faut vraiment que soit là papa Aaron, tout soit là papa Aaron, ceux qui moyen koki kozala papa Aaron au bandela nan ba lettre au bandela nan ko komela l'état na biso. Donc ça là c'est comme si nan komaté au bandela ngwa zéro pour na mona bana kitoko nyonso kola na ba condition boy bazana mon cité na yebi to tandela ba ngoma puta to ndenge nini po balala bazaba musa bango ah ba musa ça ba musa bani Vamos ezali mais vamos yango faye eza vamos ezali mais pour eza vamos moko batiaka ngo kolo ya mais oui faut passer la onde tout ya Willy oyo na invité eza cuisine ya cuisine donc oyo eza bakiki na bango babanda kosaka nango ebeba oyo ezali bambetu na bango babanda kotiaka mosi likolo ebeba. Est-ce que c'est juste pour 23 personnes, sauf 33 personnes, voilà la capacité. 28. Mawa mingi nazangi meme koloba awa eza toza na ipene référence yango eza Général Mayele. Ah, tu as papa Aaron, moi même né c'est mon qui n'a aussi donc non qui m'a vraiment n'a passé. Tu écoutes na papa Aaron, a joué na charge beaucoup là. Bana o tu tombes na beaucoup félin. O même bible c'est biso o ya passer na beaucoup félin ça me fait passer na yi. Donc et ça là bien ba o ne so ba Hollande biso. Ba o nyonso balinga ariachou na ba action na ya salaka ba o nyonso ba soutenir ngai donc ceux qui ezala bien payé bon on a bébé on a mimi papa on expliquer biso na ndenge ki mukolo ko bana bazawa na mimi déjà bazawa mayele maman koki okufa pe atiki mwana mususu pa koki obwaka mwana mususu pe passe leki atika kotika mwana na nzela akoki ne ko vivre na mwana te. Les papas rose à bana on a 28 oh il y a beaucoup là awa donc condition déjà là les bien déjà er mutaza condition là les bien donc vie na les bien c'est normal té oh kola la mutu ndé muteza à venir sozo là la bien au raisonner bien au l'autre bien peut on les ala bien déjà er là na condition ya bien té yebaka okozala bien té. Pour Boutou, nous avons quitté côté. Pour Babin Zamba Pambola Banana, il y a visiter Banane na Boutou. Déjà, Air moral na yo est bien té na Boutou, donc na temps on peut oser la bénité. Dès que mon amoni Banana biso, condition voilà les a bien té. Donc l'état na biso vraiment bosunga, ba kondina biso, oh ba reçoit chance, opportunité pe ya otala. To sengi binoka aide. Bota la rabano yonde bazo souffrir bino be bwana bana
osala ngo lokwa bana na bino ata ya mokie ata ya mingi te moko kolobaki ngai nazwi charge mpona courant oyo baoloba sabone soki na snel ngai na ndimi na ngai nafuta abonnement wana ngai na ndimi na ngai napesa bana wana télévision ngai na part na ngai nalobi nazwa na ngai bakiti ngai nalobi napesi na ngai terrain na ngai moko boye soki wapi place érosion nano esalami te bana oyo bavanda pour l'avenir na bango alobi balalaka bien oyo mosusu akokozwa charge ya mbeto eyosala bien vraiment wana napesi message epa bakonzi na biso ya mboka toyoka mawa tosunga mpe bandeko oyo surtout bano ya mikie oyo mpe baza na baparent te toyoka mawa tosunga bango ata na mokie ata na place kaka ya kolala esala bien mpo na esengo nayaki nango namoni esili donc nakoki olakisa bana ndenge naza choke te po esala bien te tocontinue ka ambiance mais na kati ya motema na leli naoki mawa naoki pasi tosungana toyede mpe baorphelin toyede mpe bamama oyo baza bafemme mpe esalaka bien donc yabili tocontinue na papa aron tocontinue totambusa nazokoki susu te donc mai bozwaka ya régie des eaux totoka mai ndenge nini ovivre ndenge nini eza mai ya régie des eaux malgré biso awa toza na robinet te mais na lopango oyo robinet ezali awa mpe na liboso awa robinet ezali mais biso tozwaka awa wana robinet te toza robinet te mais tio oyo eleka biso awa na kati ya lopango nde ekenda ti awa ça va vraiment baoyo bakolanda biso bakopesa biso temps ya kotala biso ata mpona 1 minute bayoka papa aron basunga baorphelin basunga mama veve mpe bamisusu bazali esala bien nzambe akopambola surtout po biso tolukaka bénédiction ya nzambe oyo akoka oyo abonga na mokili aza te tozwi na biso bambongo na se ya moi me tolukaka nzela likolo totika ata nzambe amona biso lokwa dorcas akantela biso ata na bien fait moko mpo avenir na biso na lola ezala bien donc naoki pasi naoki mawa papa aron tosolola na bana mpo bango nde nayelaki bango nde nazali na besoin ya kopase na bango temps nayoka bango boni boza bien boza bien ou boza bien te boza bien tobandi na bebe ya mobali ta ndenge atelemi bebe kombona nani loba yo moko kombona Willy Winnie Winner Winnie hein Dina Allegria ok Shadrach Jephté Eli Brice yo sala nini yo ozo kende classe te On a présenté déjà. Vous présentez déjà. Bon, attends, mécanique, vous s'arrêtez. On s'arrête. Vous s'arrêtez. On a. Bon, moi, on a un c'est passé. Mais mécanique, on a c'est que la peine à quitter une sous-son pour progresser. Deux ça, aluminium. On a ça informatique de gestion. Ok. C'est bien. Vous pouvez voir ça va tout au Hollande. Peut-être que moi, je peux le camarade, je vais charge de ma place. Voilà. Bah, on y a sur la landanga. Il a bah, on a tout y en a pour ça. Tous les orphelins, tous les moyens, bateau vraiment bah, soutenir biso comme tel. Tous les a besoin de vivre le quoi bah na mususu. Tous a besoin d'études, tous a besoin de makambo belé presque. Netinga na 6 ans, 2 ans déjà passés. Assistant en pédagogie. Nous avons besoin de continuer les études, mais nous devons soutenir pour continuer les études à Zananoté. Nous avons aussi un peu sur la division, comme on a pris, on soit avion vraiment au cœur, à cause de la monde, nous avons pas soutenir les comment on est? Comment on est? Comment on est? Regarde-moi ici. T'es jolie, hein? Vraiment. Ah.
awa bébé walali awa Franel. Pesa kombo. ofu alali ye alali na ye lala na bébé kolanda bango te baoluka makambo asepeli nga kombolanga tantine Ariane naza na mwana nanga moko ya mwasi mpe komboni Antilia napensaki mpe na bino lelo naya kopase na bino journée tomela na bino mwa sucré tolia na bino mwa mboka moke oyo omonana tolia soki mpe quelque chose ekozala totiki oyo ekoki osonga bino mwa lobi bomela mwa ti mais esuki awa te tocontinue koya kotalaka bino komonaka bino bandeko misusu mpe bazotala biso bakocontacte papa Aron mpona misusu baklasse oyo bazotanga nanu te pour le moment neti ya bosi ndenge asengi aide ne wana bato bazala touche nzambe osima mitema na bango bakoya mpe basunga bino nayebi te soki boyambi nga to bosepeli te na présence na ngai asimba mitema ya bakonzi ya mboka na biso bapensaka na bino mpona talaka mpe na tv namonaka baorphelina misusu bakonzi baye kovisite bango bapesi bango esika batongeli bango ndeti dernièrement na otali kotala na Kivu mama Olive Lembe boyebi mama Olive akendaki na Kivu atongi orphelina ya monene bachambre bambetu eza bien climatisé bachambre nyonso eza na batelevizio na kati ozomona donc eza baorphelin wana balelaki mpe pa nzambe po nzambe asima motema mama kende visite bango bino mpe onga na kosenga bino eza prière bosenga nzambe surtout atouche motema mama atouche mitema ya bakonzi baresone mpe bino po papa Aron totalaka na tv aza na basite internet oyo asala tomonaka ye elikaka mpo nga nalukaki na internet na bareseau sociaux naluki na réseau sociaux nde namonaki eza nzambe moto alingaki nayo komona papa Aron mpo nayo visite bino ndenge moko mpe bolemba te bosambela lisusu nzambe aluka lisusu bato ya mbongo baya kosunga bino na classe balongola bino mpo oyo eza danger bambula mosusu ekobeta makasi na butu mingi tomonaka na batelevizio bato balalaki érosion eye dindi bato nyonso bakufi omoni oyo eza danger bokoki olala boye érosion emenase makasi papa akoka kokozala na makasi ya kosauve 2-3 mais akoki kosauve bino nyonso te nayebi te soki tose comprendre bocomprendre nzambe asunga mpenza priere na bino nzambe sunga mpenza bakonzi ya mboka bayokela biso mawa balanda site ya Chou TV balanda papa Aron na internet partout akoleka bayoka mawa basunga biso balongola biso eloko liboso boloba balongola bino nanu awa babimisa bino ata likolo ata kaka na bambinza me bobima nanu bobima na kati ya érosion mpo oyo eza risque bambulu ya makasi ebeta ekoki obeta boye pa bato nyonso badindi bato bakoyeba te keno bato bakufaki awa bazalaki combien de personnes tozo comprendre prière na bino pene ezala pa nzambe bongo nzambe asunga balongola bino awa bakonzi bayokela bino mawa basunga bino na classe biloko ya kolia bozala bien na bebe oyo akola na kimia nga nayaki kotala bino naye nalamba mwa quelque chose nalia na bino ensemble tomela na bino jus esika moko mpo wana ezalaka suwe na ngai na reva yango depuis kala ke fo na passe temps na ngai na baorphelina moko na koluka navanda na baorphelin po passe na bango temps tolia na bango quelque chose ensemble biso na bino nayebi te soki bokopesanga chance nakota cuisine mpo na temps nalamba bomeka mpe liboko ya bomanifeste yango oyo babebe nanga mibale mbala na esenga nanga bino nanga boza na esenga te fait bisou très bisou oza moto asoni esanga papa ngana nakisi nde bapesaka bizu te asoni so nalanda meta oza soni lokola mama meta
ozala soni te mwa mwasi azala soni te ayeki awa courant ezali papa soso okoki okotisa ndako solution ezabandoo nazolamba loso na semoule na bidon huile yaya bokoki osunga biso ekota nango na ndako Jésus-Christ, Dieu le seul et l'unique vrai grand prêtre, accomplissant, alléluia, les sacrifices complets et définitifs. Jésus, tu es la seule offrande définitivement valable contre les péchés. Nous t'adorons avec raison, Jésus, alléluia. Nous t'adorons avec raison, car tu es le missionnaire qui a accompli, alléluia, valablement sa mission. Tu es la vérité qui fait de nous les vrais adorateurs, qui fait de nous les meilleurs adorateurs. Car tu es monté dans la nuée en présence des gens pour qui tu étais mort. Et de la même manière que tu descendras, alléluia, dans la nuée, à présence des gens pour qui, alléluia, tu étais mort. Oh Jésus-Christ, tu es Seigneur. C'est une perte pour moi, Herbie, un jour, de ne pas voir en face de moi les rois de gloire que j'adore, à chaque instant. Oh, c'est une perte pour moi de ne pas voir un jour Jésus que j'adore. Oh, cher Saint-Esprit, prête-moi les mots afin d'adorer Christ d'une manière autre qu'autrefois. Merci, bien-aimés dans le Seigneur. Nous vous présentons fruit de mon âme, c'est-à-dire fruit de mon âme. Parce que Dieu le Père est à la recherche des vrais adorateurs. Il est dit, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce sont les adorateurs que le Père est en train de rechercher. Bien-aimés, vous savez, nous sommes créés à l'image de Dieu afin de lui plaire à chaque instant. Et les instants les plus précieux, les plus merveilleux sont ceux que nous passons avec Jésus quand nous l'adorons. Et la parole de Dieu est comme un arrosoir plein d'eau qui arrose notre âme pour adorer librement le Messie. L'heure a sonné pour adorer le Messie. Si dans le temps de Daniel, les instruments de la musique mésopotamienne ont sonné pour adorer et se prosterner devant l'image qu'avait dressée le roi Nabucodonosor, ce n'est plus le temps d'adorer l'image de qui que ce soit, car c'est le temps de se prosterner devant celui pour qui et par qui toutes les choses sont créées. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, le fruit de mon âme, c'est l'adoration. David était en train de discipliner son âme. Il dira, mon âme bénit l'Éternel, n'oublie aucun de ses bienfaits. Reçois le fruit de mon âme, Jésus. Alléluia. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, my Lord, je te rends grâce, Jésus. Toi qui as accompli une œuvre rédemptrice à la croix que personne ne pouvait réaliser sous le ciel. Car tu n'as même pas tenu compte à la cherté de ta vie et à la gloire perpétuelle que tu as auprès du Père. Toi qui es immortel, Jésus, voulons devenir mortel afin que tous les mortels deviennent immortels comme toi, Jésus. Et tous les saints désormais aspirent à l'éternité grâce à toi, grand roi, Jésus. Car la plus grande aspiration des saints est celle de pouvoir voir un jour en face le prince qu'ils adorent, nuit et jour, Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le souverain sacrificateur qui a traversé les tabernacles, plus puissant et plus grand. Car tu n'es pas entré dans le sanctuaire avec le sang du bouquet de taureaux, mais avec ton propre sang. Car dans l'ancienne alliance, le grand prêtre est entré une seule fois par an, au jour du grand pardon, avec les sacrifices du sang de taureaux pour la couverture des péchés. Mais Jésus-Christ de Nazareth, tu n'as pas offert les sacrifices comme celui-là. Bien au contraire, Jésus, tu t'es offert toi-même en sacrifice complet, parfait, pour le vrai salut de l'humanité. Jésus, alléluia, en effaçant l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Alléluia. Oh, l'âme de la chair est dans le sang. Quand le sang coule, c'est toute la vie qui coule. Tu es la source des vies intarissables, Jésus. Si l'eau du déluge un jour a séché, malgré sa profondeur, malgré sa quantité,
Nande nyako chika. Zina baboniste biso nane so mutabali abali. O peso ke compétition ne pe accueil. Zina baboniste. Baba na baboniste o balekela mungwa. Ida ke boni. Sila ma fufu ya to ela ta. Bébé de Mais fufu. Bali ba 30 personnes. Peso makasa na mbele kwa forme qui est 30% kwana. Nani ba baksan ma fufu te. Soye. Bon, Yana na attention, yana na mzungu ekwe. bona biso banzungu ka yango. So bana yango. Tena nga huile. Foi kota mai faiwa. Ni bolamba fufu yo. Olamba fufu fufu ba pesa ko lamba kuno bota mai. Fufu bato ba ali ona lu. Lamba semu na semu mo salamba semu na semu ba peta utasa mule mule. Semu de beurre, semu de blé. Alambela mtu fufu fufu ba ali na lutu mai. Wana meta. Meta edo lamba. Mais na restaurant na biloko yebi. Biloko yebi mara sangu bien. ne ba mafuma sangu te oyebi bien. Mikona ye ko ifo fuma manyoko ya aya. Otie mai na moto, mai toke okitisi na se ozi fufu otie na. Alamba bongo te. O balusi. Oui, fufu masangu. Ezalaka mai mai. Kongo ba olamba bongo Yana na yebisa. Yana. Fufu ba Congo, mai toki makasi. Otie fufu okiti na so. O balola ti me fait balola. Yana na ngane na boye. Balaki nga bona na mi fufu ko mi bien makasi. Ba besi na na ba sepele na nga. Ezala pio. Ezala mai. Ezala pio yo ka bato baloba na ah. Yo ka ba maîtresse no ba oloba. Ba maîtresse na ngani. Aria su. Aria tomate maîtresse na ot. Maîtresse na ngani. Aleki na olamba. Alenga olamba ni. Tika na yo kelela na chambre. Alenga olamba ni. Mami oloba. Aya ikanga olamba ndeni. Mais tomoni nga na olamba yo OK classe. Grand tiens so ye. Ah, Grand tiens so liboso. Aria na OK classe. Ata na OK classe mais na yeba ko chama eti. Olamba semu la poto ya bui. Na spaghetti. Spaghetti ba olamba OK mais mikolo mama. Ayebi olamba na spaghetti te. Spaghetti na yebi siko e jo na spaghetti moko. Abima to avant na nda ute. Musala te. So na fa na nda una uzo information de Yoka. Libale zo yelo karate. Information. Ah mais oui Neti grand tiens na Amanda. Moi c'est libala. Yebi ya no sa théâtre na Kishasa na groupe sans souci Amanda. Si ba ndolo ba pesa ndumba ya bali. Bino kutu ba. mais ndumba ngo ba mesuro le comme ça ba ndumba ngo ba obala Ba pour. gazi ba bala na ba. Siko ba ndumba ba obala pour ni ba serious ba otikala ba obala te. O sa ilebe okane. Que non, il y a qu'à juste ces questions que Wala pozinga na répondre. Aria na swane la ko esa bali na na swane lo. omoninga omoninga na zabu ariana yebi lamba ya momo balamba Na loso. Mexico na loso na yebi omoi fufu ne surtout ba semne tu wa fuma sa on ne balamba onte odi ondeni odi na luto na Voilà na Kishasa oza. Mwana komina lingwa lo ebolamba semunde. Déjà sens. oh kasi po yango nde to banda olia onde na yebi sikoyo otonda olia te na kimukolo Na lamba kanyoso ata otolia te na na lamba. Oza mwanso. Eta mama biomba osaloma bien. Mabi yomba zo bokola meta mabe. na bet na lamba loso bien Atondi sila ba misala 5. Lokwa ovanda na kiti. Biso même si tozali na mwa musala na ndako bontia na biso ye toza osala ka. Mona bananga kuna zaka kulinga misala te nana. Mais na koli. mais ce qui sont seuls musate c'est que oyebi no ma osala te pour ba osala baza soki pe te Nana ndo linga misala te nana ndo pime na bilia pe na na boy bo ba ayisinga na bilia. yango musala na sala Mwa. nasala banda osala yango Ekas. nasala musala nasali penza ba résultat a shalamba gasko bilamba na repasser
nga lamba bien mete ebo lamba mete ebo lamba ti lobane na ebo lamba fu na ebo lamba fu te me na ebo lamba so ina lingi aya shalamba kitoko makasi mais soki asaka sekete so ina bola ati kwili osangela lebo lia pendelo kwa die me fauza ba osangela nga mo eti fauza uyo kokana nanga na cuisine osangela nga osinga nasala kutu na bando yekisa bato kolamba kutu nasala bando relax kotangisa basi mabala Quelle est la réalité ça les pères mutu makasi Ariane na lamba ngamoni ngala no lamba malewa na nini ezali kukolua pia babe mponga di ngala lamba malewa na mama biso na ponga yo na lina leki na olamba oh tuna ngamba kama bon fo meka biso alina lamba toko alinga pia lamba oso ngala bien leki alinga seke ngaya mais tozondi ma facile pas na ye komi ya lamba kitoko yo po lamba leki na lamba bien otu meme pe côté Aleki ba meta. leki na meta tema na linki no ti mano ni tina na lamba ni biloko oh ndini namba tabadien namba pe tabadien ngomoni ngelo za trompa na ngala lo meta ntaba babokilo bandimi basengi commande na namba taba ba bokyo banza basenga komanda mais tozala biso nyonso o meta ba otumbati otumbati on est socio otumbati ba senga komanda oya otumba to salela bango lisusu o basinga bi ne To, sauce na pesa ya lini mbongo ne sauce oh o komi o ni lamba to kitoko siko eseni oh adina lamba taba so kitoko mo meki ya ye yango balobi so oyanga bo meka ti oyo lamba nini po bimba mbo lamba joa libala yo lamba Jura libala. loso moko Ngana kenda no. Ngana loso moko ya ne bela ti muninga ali kam kalamba kyango ngana kenda ko zwa taba ya otumba. Ngana zonga na inosa taba ya otumba. mete moni so lambi fufu meta na fleur bayebi olamba te Ngana lambara. Yoka. Ngana flonde. se bato baolia siko te olambi fufu Na yebi mama bataka chasa po di ote. Odio ote ni abenga oni. Ote serviette. Soko tote na thermos. amona nde babone na bango basala Soko tote na thermos. Ay bataka serviette na se ya thermos po bota mai te. Odi pote akofi. Odi serviette odi. Ni na thermos. Soki eza atende mo oso kozanga serviette. ndeti atoya serviette Yango te chasse. mais batia pe couvercle mofinuku mo eza na bote Ebota mai. Soki ebota mai. Feza te. Mais ebota mai aussi ko kaba ate chasse. okanga mufinu kumupandi cuisine makasi nde naza mais sikoyo naloba yango tama ya otela ma ya fois deuxième fufu nayebi te fufu nayebi na ye pa olia ti yango atie eza ebele nango alia nanyanga pwanga namonenge lokwa mochichi bazala monene yo ozalaka lokwa babebenga na bando boto nsefumaki nga aza lokola oboto babebe ya minene ayo ntika metako atiki naoliesa naosa stage na kamini te naobota bebe mesi babasi ozolesa mwana fo succès c'est bon hein? C'est bon nzela na bandolela nzela yo ekoyele na c'est bon babe mama ye na retard moto si akoti poti si alie na olela bandakala wana boobete kara baveti nde baoyeba obote mbuma mabe
Mais tu es là, maman Picha. Comment est là, maman Tambélia? Na mungu na kibe. Basi msusu ezate pour na tia fufu deuxième tour. Bazana fufu na. Atanzu yana na yuka sininga atanzu. Pardon. Suze. Basani. Mbata. Mbata. Hein? Pondu na moto ebele kunzu mwana moke na ye Yo. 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 Yo no no ngai. Bang. Tika. Yo over there. Tika. Someone else got you. Tika no no. Yeah, this. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 2. Bientôt. Good show. You. Ariane, oya okuta na kati akodi na kati. Eni Sylvain. Oya za prêt à faire ma boca ya jus. Mama longa kuna. longo na mapapa. Aliaka na mapapa na makolo. Longo. Daniel. Do camion mama. Do. Au théâtre, pour y c'est beau. Et ici, il y a pas de Boke na ofana kuna. Ule mata. Bilo na nozito zo wela na fufu. Ule mzo bilo. Mais va sona bilo après aussi fufu. Ça bilo quoi hein? Na zo peso modo. William. Oh, za fufu. Ule fufu le bilo kwa zo. Ça bilo quoi? Kene vanda kwa.
Ye kaka loso. Juste en quatre. En quatre à maille. Après, il va jouer en cantine. Donc là, moi bien là Benjamin. Benjamin. Oh. Tu vois tes Wilson bien zuité. Wilson, yope. Ah, on a visité. Wilson. Nika ngai. Meta mtawalela nzala kanga. Tala meta komu mmetala. Wilson. Ah, Wilson, yo gana na tu wapi? Wili mo ba poza se poza ta dia ko manga wili. Wili wana Wilson ah ça William. Allez, bon appétit. Merci maman. Qui est le plus gourmand? Qui est le plus gourmand? C'est William. C'est William, hein? Ye Willy yo lia na kamera. Ok, papa, je suis comme ma souka. Si la biso visite, je suis le gâteau. C'est dans la bana. Nzambe asunga biso eza esuka te tokoya tokoya surtout nde tomoni bacondition bebe azovandela olingai na namona bebe et après nde toyeba soki aza bebe ya combien de mois tolukata miliki po boite moko mpona eza moke tobakisa baboite mosusu mwa bilamba mwa pampers na bana ndenge namoni mpe batai na bango deja namoni koluka moyen tosenga mpe baaide surtout mpa bato poto basunga biso na bakonzi ya biso ya mboka po tosunga mpe bana ata na elamba ya kolata ata na ti tosala bieza na moke totikalaki nango oyo batela yo na bana oyo totikali nango yango wana mbala nsima tokoki kopesa soki plis tokosimasimu edi ba bato mosusu po toya kutana baleki na nga bana banga bandeko na ngai topartage na bango lisusu esala bien surtout nga nasenga mpa nzambe yapambola yo po motema boye kobokola todekisa ye moto osala motema nzambe apambola yo esa longue vie abatelo lisusu koleka po surtout afungolelo baporte po ozangaka te po bango soki ozangi po bango bazotalela yo soki ozangi bango mpe bakozala na mpasi po nzambe afungolelo baporte partout balobeta ezalaka polele po osungelaka nga bana. Merci beaucoup. Toyebi ke ndenge outi koloba eza mbala ya liboso me ya suka te parce que eza na bato mosusu bakomona mpe image na bino badécouvre bino na réseaux sociaux soit na télévision nalandi bino mpe na radio mpo toleka na biso baémission ebele mpe bazwa banimero na biso babenga na baémission papa boza wapi nakoya boye na boye mais bana boleka émission ba 2 ans passé ba 3 ans mpe batikali mpe kolia te mais soki omoni moto nayebisaka ata bando nazalaka na bango ke na absence na ngai ata moto ayebi bino sako basikre bosambela mpo na ye makasi parce que ce n'est pas donné à tout le monde tozomona nzambe boye te mais tomona nzambe à travers bato moto oyo amoni likambo mpe aziongo na considération sans tout akoma place wana mais asali déjà programme eza facile te nautaki koyebisa ntango
bozolamba wana nayebisi secrétaire nabi eza na bajournaliste ebele tokolabora na bango nakolobaki basala biso mabe mais baya bazwa baimage ya bana bakenda nango batikala kosala geste oyo tomoni mama Ariana ayo kosala awa te tomoni ka moto ayeboya yo osala geste ya boye nayebisi secrétaire avant ke tosula na yo nayebisaki secrétaire toyebisi mibale wana nazoloba na ye eza na bajournaliste oyo bayebi naoso bazolanda biso bazoyeba makambo bango basala ti lelo mpe bakoma na soni ke soki likambo be boye bakomaka des fois so babengi nga na boyaka na bino boya su te donc basala biso pa mabe mais baza na souci meme ya bana oyo te bape na souci ya mosala oyo te mais tomoni ke epa na yo soki ozwi même ata bible elobi moto azala fidèle na bape des choses ademeraka na grande chose soki lelo bakitisi o 100 000 balles 50 000 balles na ndimi teke okotika bana bavanda na bacondition je pense que okoyaka papa atoloka place eza wapi boye na boye ebimisi mpe mbongo ofuti parce que oza te na susi wana nasalaki yo demande oyo te eza likanisi na yo moko ndenge omonaki na réseaux sociaux olobi ke non nakende koassiste eza yo te me motema parce que loboko epesaka te soki motema eboya te eza na poche ekobima te mais soki omoni ke eloko eza na sak ebimi seke motema moto epanse na motema wana biso tokosenga nzambe akomble na toute sorte ya bénédiction asala oso baouverture ya minene tolingi apres acte oyo mokolo yo koya totémoigne susu nzambe makasi koleka mpe na ndimi ke moto nyonso oyo akolanda biso vraiment akozwa pense mbala mosusu oza na makanisi oza na moyen ya koatteindre biso te mais na canal na yo bato wana bakokomela biso et puis na canal na yo tokozwa aide oyo parce que osengelaki biso aide te eza na motu te apesaki yo soutien mpo oyo akopesa biso mais na oyo yo moko opense kosala ngo bongo soki bato batie maboko donc je pense que ekozala malamu na bongo nazo comprendre que nous ne sommes pas seuls mais toza ensemble na bino parce que grâce na bino mpe mwa bamakambo mosusu ezalaki ma lokola lelo na dépense eloko te donc grâce na yo soki grâce à Nzambe papa Nzambe nimtakushe motema Ariane koya soki yo yaki ke mwa 10 francs nanga elingaki ndima mais lokola yo ye donc on a senti déjà que non naza quelque part moins équilibre ezaki merci beaucoup vraiment nzamba pambola bino mingi toyebi ke mbongo na biso esala misala oza na temps ya kokutana na biso te na nzela ya mama Ariana oko atteindre biso non koki opesa mpe numéro mpo ekosala mpe ke babengi nga aza trop tournage trop makambo mosusu numéro na bino moko mpe esala bien opesi moto mosusu akokolinga contacte kaka bino moko lio eleka par moi opesi numéro bacontacte bino moko mpo numéro ya téléphone na biso plus 243 81 386, c'est combien? 913. Plus 243, 81, 386, 913. Les numéros na biso. À tout moment, ceux qui ont bengi biso et koleka, ceux qui ont bengi Mama Ariana, donc on est là. Je pense qu'il y a une facilité. Ata hier, à Zanibanda, à Rotinda, à Mameta Bazali, à Wilson, Nana, Kiamawete, parce que tout ça est en famille. Ok. Merci beaucoup. Ok, on est en famille. Oh, ils ont famille na biso. Oh, nyonso a omona image oyo. Ndenge bana bazolia, bazosepela. Oh, amoni ki ozana toucher. Amoni qui n'est pas contribué en tant que Maya Romela pour la bana a contacté Ariachou TV a commis sur le site na biso to répondre même na Facebook abetika Ariachou lui a romona ngamo comme personne na ko répondre yé numéro na nga eza fichier na ba émission na nga eleka na ba site na ngai numéro RTL na Tigo eza wana o nyoso romona za toucher que non za masimi motema na yeye pe asunga
acontribuer acontacte ngai esala mpe kaka bien tokozwa mbongo wana neti bato babengaka mpona mama nzita batindaka mbongo tozongaka lisusu mpa mama nzita topesaka mama nzita part na ye donc oyo bato babengaka mpo basoutenir mama nzita mpona batraitement. Napesi mbote ebele epa cameraman nanga Wilson babisu na yo ebele ndenge opesaka nga temps partout nalingaka nakende ozalaka wana mpona koaccompagne ngai bambote ebele pa papa na ngai super papa mon amour je t'aime beaucoup Lema bambote ebele pa grande sœur na ngai Nanaki ya Mawete oyo asungi ngai epa Meta bambote ebele lisusu epa mama Ladine Mulamba mwasi ya papa Dido napesi oyo bambote ebele na Belgique na Liège napesi oyo bambote ebele mama Bernadette Mulamba mwasi ya papa Dido na bana nyonso babizu napesi bambote ebele pa super maman je t'aime beaucoup ma maman bambote ebele pa mama Botingai mama Marianne Luyeye pour moi ce n'est pas encore mon bain naé papa Luyeye bambote na bino pa ma petite sœur chérie Aline Luyeye ma jumelle Jaria Luyeye Azi Luyeye Sangambeli wana grand frère mangai bambote surtout et pas Cynthia na bike yo ko kamama boete déjà ero mona bana olingo sala koli otinda nga vraiment encourager yo osala yango otindela osala bana koli otinda moi eloko kolia moi quelque chose moi koli pour atana bilamba ya kolata et osala bien surtout ne bala c'est ce que bébé wana zola na condition ya bien té kosu maman mbetu moi nini po sala kaka bien si tu Angelos wana ma copine privée Renate Moulaji moi c'est papa Blaise bambote ebele pa ba fan tout ya Ariachou bambote ebele pa Amanda wana grande sœur na ngai Feza bambote ebele sikozali kuna na poto donc moi ça bongi na libala ya ba conseil opesa leki na yo yango komo kokisama donc on est ensemble bato nyonso bo s'abonner na site na bino ya bien Ariachou TV na ko yo seka mingi po na to lia pondu po bino ba yo seka kaka ko kanga kanda te le non seka te po na to lia pondu na bola nga ba jaloux ba mona nga na seka ba logo ta minu na kanga mi pondu na bola nga na seka makasi na linga bino ya trop ba o nyonso ba encourager ngai ba féliciter ngai surtout pour na fiançailles na ngai na linga bino na ese ba fan nga boza décider o nyonso ba baki mabe pour na nga na baki zanga été yango na laxi bino le contrat que o wani zalaki Ariachou nde ya scène o ba finga ki mais Ariane ezaki était Ariane yeyo azama si ya mutu donc Ariane yeyo là comment engagé a comme désormais ba o nyonso ba tsaki mis vraiment zéro. Ciao. Mais par la source des vies qui est Jésus-Christ de Nazareth, la seule personne qui a vécu avant de naître. Tu es venu en chair pour accomplir la mission de la croix. Car Dieu a fait l'homme. Le diable l'a défait pour compliquer la destinée de l'humanité. Mais Dieu le Père a eu la résolution de refaire l'homme à l'image de Jésus. Nous sommes refaits à l'image de Jésus-Christ de Nazareth. Toi qui es le substitut complet, parfait. Oh, l'œuvre de la croix a bougé et bouleversé les calculs de l'enfer. Jésus-Christ, le véritable vainqueur. Jésus-Christ, tu as vaincu la force que tous ceux qui sont nés de la chair ne pouvaient absolument pas vaincre. Quand Moïse avait jeté la verge par terre et la verge s'est transformée en serpent, et Dieu a donné l'ordre à Moïse de pouvoir les toucher à la queue. Oh, la force des serpents réside sur sa tête, car l'Éternel n'avait pas voulu que Moïse puisse toucher les serpents par la tête, parce que la tête était réservée pour Jésus, car il est dit, la postérité de la femme t'écrasera la tête. Oh, la tête du serpent est déjà écrasée par Jésus-Christ de Nazareth.